Bonjour et bienvenue dans Question d'actualité. Bandeko Balandi, to sepel ko babino ebele kolanda biso na ngonga oyo a tozana kati ya Question d'actualité na chaîne na biso Canal Kin Télévision pe chaîne YouTube. Na mokona lelo to yambi pona bino mwana mboka abenga mibo na kombo ya maman Dorcas Adikoko Ngoy. Bonjour madame. Bonjour. Vous allez bien? Très bien, merci. Par la grâce de notre Dieu. Ok, toyambi madame Ngoy lelo ako répondre na ba question na biso na kati ya question d'actualité tozo insister biso to pesa bino ba information brute ndenge tozo li yango ndenge pe tozo pesa la bino na mokona lelo tozo lobela likambo etali COVID-19. Est-ce que COVID-19 eza réalité eza likambo ya solo to eza likambo moko yo politisé? Mokona lobby bandeko balandi to landaki biso nyonso arrivé ya chef de l'État oya komi lelo à la tête de l'Union africaine ayaki mokolo na lobby bomonaki full oyo yambaki ye toke na zando mokonzi ya ville babengi ye na kombo ya Gentini Ngobila ye moko akitaki na zando bomonaki full oyo akompanyaki ye na tour na ye asalaki na zando mais ekomi na makambo ba église ezokota ba bar ezokota mais bana classe formation ya bana yo zali maman likambo yo analyse nini ozo sala na likambo vraiment boyeba ki yango pété mais bo tomber na bonne personne. Pourquoi nazolo baboy ngayo bozomona nazali disons victime victime teme ekoyela ki ngai pe nazalaki na corona na mois de mai nasali 21 jours na hôpital cinquantenaire nazaki entre la vie et la mort au début nzambi wana sali nzambi wana na bolingo na ye omoni siko na za prenons na ngeza Dorcas donc ça continue donc nzambi wana asalaki pona ngai na bimaki donc parce ndenge nyonso ezalaki wana esilaki na bimi kondaki makasi ngam nazaka na ba 70 kg na komaki na 55 awa siko pona kamataki na bimaki un peu l'heure na bimi hôpital le 2 juin et na kotaka le 13 mai na bimi le 2 juin opanda na bana na bakoko bisika tozalaka nde na uti kozomba sikoyo mais covid wana ça existe totia tembete obinga pe na kokamwa ndenge na ye na mboka na nga Congo boye naza komona bato biso moni toza dango mais distanciation ezali tozali un peu na distance ya 1 mètre mais omoni masque ezali na tambola kanango ezala na balabala ezala wapi na zanango na bamboka bapaya lokola na France soki ata na balabala oza na masque te bokutani na police ofuta 135 €. Wana penza kofuta 135 €. Donc ezali pona omi protéger o protéger pe baninga parce que moto azali nango ayebanité ba musu bazali asymptomatique donc azanango bebobite kazanango yango pendant que nazalaki kuna quelques jours avant naya natana na WhatsApp na moni médecin directeur adjoint ya cinquantenaire a kufi na bengi mbala moko ba médecin lokwa to message ba médecin ya kuna na tune na bilika mbona zo moni za ya solo oui akufi na nini na bi corona et cela kinga passe parce que mutu nazaki na hôpital 21 jours na likolo na balcon oza kotala oza komona ye oza komona aya kokufa pi na maladie wana balobi ye azalaki asymptomatique parce que azaki ne kotambola normal et mona na kité kaka tango sikoya bando mona ba symptômes wana respiration batala boy poumone ezalaki ya kobiba na 80%. Ya ngai pe esalaki ngai bandaki malaria na okende malaria courant ki eza malaria mais tango na yai kokwesa ngai toke na hôpital bamoni ba poumon na ngezo be heureusement ezalaki ebandaki koma kuna na makasi mosika lokola ete et puis pe na kokolo ba sous grâce mususu ba kaka ndenge wana je sais pas ba tombela ba sinda ba bulukutu ba citronnelle ba bulukutu sinda na eucalyptus kaka boy ndenge système ekomi et je pense que yamona pe joie qui rôle que pour moi nanga ebika kina no ndambo avant ebe banyo sur lokola ye en tout cas nazo pesa condoléances et puis courage na ba tunyo sur hôpital cinquantenaire ndenge ba sala pour nanga ndenge ba yetaki nga ndenge nzamba kotaki na kati na bango pour lelo ngana za la parmi ba kontenga parmi bato ba bika na covid. Alors président azongi lobby na ko tenir na ko féliciter ye Fachi Beton félicitations
buta kaka ndenge ozobuta na seti nzambe atombolaka motu baoyo bazolinga te balinga na bango mpe te mais namoni ke na baoyo bazali kolinga te ebele mpe bakomi kochange. Bravo monsieur Ngwanda mpo na moni langage changé, il a compris. Bamosusu batikali basala mbangu baya bandima balanda ye bamona ke Faty c'est la personne qu'il fallait dans ce pays pour te changer, parce que quand baoyo nyonso misusu na tonga tokende mosika te. Alors félicitations encore. Likambo ya président Faty bomoni awa bazali ko mobiliser batu tokende na aéroport ko ya ba président na Twitter qui donc avant tous les kakuna on doit retenir d'abord que Covid-19 est la réalité ngai na bela ki yango témoignage vivant et ce que bomoni ngande na koma ki mukomisi na balancer mais mokolo na bimako hôpital na balancer ki yango nyonso et ce qui na balancer sous ndenge na kuzaki na question d'actualité voilà na kosala ngo tokoya na kopesa ba photo et zape na téléphone wana ko. Mais avant tous les canaux Kambuya président Faty à la tête de l'Union africaine, est-ce que ozana liloba mon côté à koloba ta la foule o ekende koyamba et puis gentiment par rapport à ça président Faty bazali ko mobiliser bato bakende kana Twitter ki kana lobi boyebi ke kombo Faty ndenge ni na bato botika on avant président Faty aloba ka botika makambu ya bato bakende kuna konde koyamba ye qui dit bato ebele distanciation ko zalate ba masque pesate bato nyoto baza ko somba ba masque te et ozala nini contamination tango bato na bozo benga bakende baza contaminé baza na hôpital ba mona so mutu musute hein bino boza ko bakay boya tokende on va plus vous voir arozala kuna salangolo za soko za na mbongo basalisio soko za na mbongo te okufu pe ndenge to mona awa na mboka oyo batikela biso ba hôpital basikali ko sala te eloko moka malonga basalite ko benga bato ndenge wana. Mais président Faty mutu alingi mboka ne mutu alingi peuple ne de là où il était alobi na lingi makambu ya koyako ya mbangai te parce que ayebi koyako ya mbaye eloko nini ko sala full nini ko traîner aboyaki eza mitu makasi ya bato yona za koloba na bato mi batela nzambe abatela kolanda telo yenge auto kende auto sala boto sala boy tango bo kende bo sala boy après ozala yo moko na ndako na maladi wana bokomi koloba bakipara bato te basalaki boy soko lingelo balangage wana te mi batela botonga ba masque atana ba bilamba bino moko sima na poka bo sokoli botia ba masque na bilongi bozala na distanciation bosokola maboko bosokola bozala propre pona nini malade donné kende musika et puis ko bakisa lisusu liloba na nzambe ko bakisa prière et puis ko bakisa lisusu sinda bulukutu eucalyptus ndenge to mesana komela yango na tongo moto makasi et puis na pokwa moto makasi eza mo biloko to kokozwa facilement eza biloko importé te oyo ko sala ezo salisa biso na vix et confort ko tia na zolo po ndenge tozo kanisa mais je pense que eza ko sala parce que modèle na kuti ba congolais awa ba ko tambola ba masque te ba bisike belé na banganda ebele na masanga ba fandi ba ko loba pona na bamboko ba malade na kuti maman restaurant bakanga po bisika ba to ba fandi belé bozolo ba so ezo kende te contamination ngana yaki le 25 janvier mais ko ba 1er janvier ti le 25 janvier na Londres ngana za mutu à Paris mais bazango lo bango 33 congolais ba kufi car à période de la Mexico n'est peut-être pas comme combien na Paris ngapé n'est pas belé ba kufi mais na Londres déjà 33 na janvier kaka période de même pas fin du mois donc awapé tomi batela gentini ngobila ndenge bolobi akendeki na zandu bato azolanda mais la moindre des choses aza aloba na batwana bolongwa bamema baloba bolongwa après boloba toza malade ba occuper du sauter batikela biso ba hôpital te na mboka oyo na bato bafanda wana 18 ans combien kaka ba hôpital bakutaki nde yango toza nango eloko malongo basalite miyibi nyonso baleki ba premier ministre nyonso baleki quelques-uns ata moko kaka mutu atongi na mboka nikuna na Maniema ba mususu na bandundu eloko moko te batona basombi bandako basombi ba immeuble basombi na pote kuna toyebi na kokola kisa na Paris na Belgique na Canada na États-Unis donc bayibi penda bayibi lelo ba pesa bato ba conseil donc tozana eloko malonga te soko mi batelité na baba nini na biso bokoko wana mutu akobatela yo azate tozila bientôt 2 ans to bandaki boyebi ndeni to bandaki yango ndenge ni Faty bandaki yango ba miyibi wana bazalika na kati siko ya zolo ngola moko état de droit et bando fanda na mboka na biso nde au moins to ko espérer batongela biso hôpital mais loko musu ngana moni mabie maman le 25 on ngana komaki bati biso mulongo na fatigue to na Sabena SN to ina butu e comme soki minuit mulongo wana mama na ba mindela ngane belé
mulongo wana nzoka Wana pona na nini aéroport. na aéroport sikoyo mulongo wana nini bozo kota koleka na ndako moko moke na ndako wana ba peso papier ozo remplir tebi mais papier bo pesa biso ata na avion bo pesa sabena kuna SN apesa biso na avion to remplir nzoka papier wana ezali ya osali oleki wana ofuti $45 oleki kuna basali sous test ya covid nde obimi okozwa ba bagage na yo dans le quoi $45 je ne donnerai pas nga na uti kuna na salaki bako obligé kuna 72 heures mais nga na salaki 48 heures na sali naza na test na nga négatif na bimi naza nango naza na confiance na test na nga po bato basali ba test obino bozo sala bango basali biso kuna donc bozo sur na confiance na bango te confiance kana oya bino donc test comment ça la mana lepe na arrivé wana ko te mama na oui oye outi na exemple na outi Paris pona ko buta avion na nuka pona billet pona ko sala checking na aéroport il faut la test soko za nango te out on leka kutu ni batunyo so wana te soko leki déjà ngala to utaki Paris siko to ke Bruxelles na Bruxelles avant ko leka na douane wana ou bien na ba police na contrôle wana il faut tester no corona donc ba moni basa na confiance na test à Paris au leki mais siko to komi na Kinshasa test wana ezana valable 72 heures ko quitter okoma na Kinshasa babi non to ça test mususu $45 ngabi na ko pesa te bato ebele pe toti makelelo na ngabi na ko pesa te je n'ai pas $45 ngabi bino $45 bo sana ngoni o photo ça bino test bo pesi sur place oh non il faut bokende bon eloko nazo mona mabe depuis corona et banda donc ce que banda on a ba ngana zo ka ngona mois de mai je pense que na Kinshasa c'est en avril plus ou moins quelque chose comme ça depuis corona et banda ba nombre ba maladie OMS akamata pesa bambongo sikone ba depuis ba banda ozo ba $45 wana na tikali ko mon hôpital moko te wato pesa ngata kombo corona ke tangu corona ngindaki na Congo bambongo nyoso tozwaki to tonga structure oyo ezate soki bozana à part ça beaucoup tongela biso structure moko eloko moko boye tangu bato bazo voyer bato baye bolobi bon $45 na pesi bino $45 nanga après bolobi to sali test kota na ndako na fanda tangu tokozwa résultat nde soko za négatif obimi okay mais ngana pesi bino $45 nanga soit soko bino bolobi ke exemple pour sali test botiki ngana kende so ekasi entre temps na kati na avion wana ou bien nini nazwaki corona tangu bino botiki ngana kende mais na pesi famille nanga na pesi quartier nanga ndenge biso ba congolais te ozala soki mutu aye mobaya ye bato bakoya bakoyambana bakosolola bato bakoya to fandi to sololi ninga na kaboli bango corona bino bozwi entre temps $45 nanga soki botiango wapi combien d'avions eyaka awa na Congo tozana SN tozana Air France tozana KLM tozana Ethiopian tozana Sabena combien de passagers biso plus de 300 mais na Air France soko totani ba avion nyoso wana il faut qu'ils arrêtent ces vols parce que botiki nga na kei ba résultat on peut des fois yaka na ngote nazana voisin nga moko pe auti ko ya il y a 2 jours basala qui est alors bien foutu parce que azako zela moi si nazali banda zana zemi donc il était obligé de payer ngabi vous avez mal fait to ko pesa ba mutu makasi donc a fouti abimi lo bezaki 2 jours azana résultat mais ayo wana kutena moi sine bana bazawana biso bato ba quartier bazali bato la bakokozwa corona siko bino tango tokozwa corona bokoya kozwa biso bo garder biso be bo sali ndenge nini yango na lobby président il faut tala likambo wana $45 wana ezako sala nini to komi na parce que na aéroport nyoso na siko Félix ngai botika na komba Félix to kangana na bato bazo sala makambo mais yango président Fachi il faut compter na likambo aza solution une fois pour toutes mobile nanga voyager mardi à Paris à Kenya Ethiopian arrivé na Addis Abeba alors que ça na test na sala kiawa Addis Abeba batu nyonso test mais c'est 30 minutes après bazo avion ba komaki tard vraiment vers 11h na Paris alors que tout comme à 6h tant mieux mais ce qu'on a na corona au bout d'un avion batu nyonso ba butaki ko basaki ba salaki test mais c'est gratuit et non $45 na Congo bozo monelo ko pamba na moni bino ndebo maniaka bamboko bosaka na nango tellement que biyibi bazendele bayiba ba millions bayiba ba boye bo mona ka bango ba gang bo sepelaka donc $45 bo monelo ko pour moi qui travaille en Europe
$45. Ah non, je peux pas jeter ça comme ça. Ça, c'est jeter l'argent dans la poubelle. Pour la nini, batona ba somba bandako, ba somba ba voiture, ba comme ba riche, ba tia ba économie à banana ba héritage à banana ba. Ça, non, non, non. Les $45, wana, ngana za prête. Ya ko sala ko mobiliser ko télémaka ko sala ba annonce na bamboka nyonso ke avion soki boye, pour foutre $45 te aussi longtemps, tozali ko mona makambo palpable te au $45 wana zo sala par personne et par jour botala ka mbongo ni na ko bimisa. IGF vraiment musala musuto pesi yangwana kende tala kofrele biso pe batwana makambo ko sala pendeza yangwana parce que par jour $45 tant que bozonga bon ça c'est normal na rapport $55 le sous 5 ya kimbutana 50 ya go passe c'est trop ça en est trop bon ka moyen bo bongisana ngoza la souple côté kuna toza ko yana mboka na biso eza pona to ya ko samba le sous te ko mona passe te $45 wana na repesa ngo ndeko nanga na pesi leki nanga pona ofuta classe pona hôpital pona nini parce que tu as malade na ofuteli na wa osala dans le kangami mama Dorcas éducation ya bana komi en péril yango pe nazo comprendre te na pas likambo ya corona est-ce que ça kopo moko boete ba pistonner ba misusu ko ba s'enrichir na likambo na petit koloba pe lisusu ngana mutina Paris classe ti na bana ya bac bazana classe université nde bazo kende par groupe bien ba mususu ba ko sala na internet mais bana nyonso ya mike bana nyonso bazo kende classe ba o ba poussani mwanda mutu ba se bakanga pour ti 11 ans au ko fanda no sans côté masque pour ba lobi ke maladie wana na bana isa vraiment te. Donc si quoi bana ceux qui bakena classe à tel exemple bazuango il faut kotala yango il faut ko battre la bana kotala bake bazongi ko sukola bango tali bango tout le temps yango eza ko salam mais pona ko kanga classe ya bana yango zo pesa nga passe n'éviter pourquoi kuna bango bana ba okene classe bana ba okene classe te là vraiment ça eza ko inquiéter ngai ko ane yango pe yango ezo kende. Bon, nyonso wana pona bato mususu nyoto tozaki na baona makambo ya enseignement wana botali ndenge ba yibi ndenge ba tif ba bloc fictif bosali makambo donc c'est un peu pona ngai ko na koko ndima to souffrir année oyo ezala année blanche plus ou moins pona bana na biso au moins to meka ko trier to longola bambuma mabe orange pourri na kati ya orange ya bien pour être tikala bien aller to kende ce qu'on a gratuité école parce que aussi longtemps to zana batu o bino ozo kan cheke to zana bango me bazaki na bango te bango bazaki na yemei bazaki na autorité morale to ko sala eloko moko malonga te madame ce to trier lokola union sacrée et salamine je pense que tous attendent to ko sepela biso nyonso après vous allez ba décision ya bien makambo ya bien vous allez normal pour na batu nyonso puis to allez école bien approprié pour la bana ko fanda na distanciation oli bana bazala ndenge bazali bo ikili bana belé na classe moko ndenge zali bambongo musu bapesaka bango balobaka to kontanga kotonga 1000 école te batongi kaka école moko be attend monumental na maniema kuna bomoni makambango tango batu nyonso na bako kangama bazongi sa pe bambongo bazwaki soki bakangami te soki bazongi simbongo te ba école nyonso na to changer ko bakombo allez bango nyonso balongo kuna to ti bana mususu nde bazala kuna donc ba école nyonso na ko changer mais kombo makambo ko changer parce que to ko linga to continuer kana mbibi na mboka na biso kongo te po to ko avancer ndenge nyonso to zaka na mbibi maman Dorcas likambo ezaka ka ya ko kangaka batu te za oyo uti oloba soki bakangi batu eza restitution des problèmes balandi ba immeuble nyonso bandako nyonso ezala na poto ezala wapi basengi bozongisi bamusu ezala kombo ya basi ya bamakango ya bana ya bakoko bakolanda tie koyeba na traçabilité wana biloko wana ekozonga yango bato mosusu bakomela biso na sali ba tribune na sali mokolo mutu wana kosala tribune alobi ke na tribune na ngai je viens kosenga pardon na congolais parce que na sali bino mabe mingi pendant que nazalaki wana na sali bona mboka nanga kuna na sali eloko moko te na bangi bakenda kokunda bato na vélo ube batie cercueil na pusu ata kosala mwa morgue ata kosala mwa bacamion ya kokunda bibembe ata kosala mwa hôpital moko boye eloko moko te bambongo naka mpona ba bien personnel et puis bapesaka bato ba exemple bapesaka bato ko tribune boye na boye il faut arrêter vos ba tribune wana tribune ya solo moko to mono sali repentance moko ba sali mabe bukangalozo par kasi ne la ndisi bukangalozo ba ekolo bakotonga kuna na maniema wana nyonso tu bakoleka bambongo wana ekozonga ekofutama tina 1 centime ya suka soki bon te na boloko boloka la bino keza acharnement on s'en fout mais mbongo wana ifozonga congolais nyonso profiter na mbongo mboka mais quand même maman Dorcas awa muzito aza koloba kobonga ya Congo ya bana Congo eza ndoto nayebi te azalaki premier ministre na kati ya mboka oyo okoki ko énumérer nanu misala malamu oyo asalaki na époque na ye te na loba nanu par rapport à dit que nini kobonga ya mboka Congo eza ndoto aza na raison pona nini ayebi entre bango
qui muyibi ayibi bamiyibi wana nyonso bayibati mpo ezaka association de malfaiteurs en groupe bavoleur wana bayebani soki afandi atali bango nyonso bamalfaiteur wana baza libanda abinga mozito mokoyibo nayibaki bato balobaka naza na quartier moko na livulu na nsele kuna na parlons pas na Paris na Belgique moi c'est un groupe bakangaka na 500 soki 1000 euros na sac eleki totala bambongo naza na babiloko ebele bato nyonso pe bayebi yango naza libanda mais alors eza nango yango aza koloba bongo parce qu'il a raison mokolo ayebaka ke oyo nyonso asali ekofutama tangu bakozwa ye tozokende moke bayaka mbala moko bakanga bato boye non bakamati basilisi na oyo opesi mbongo basilisi ti tokokoma na ye nde lera otelema liboso wana aloba ngo devant bato nyonso voilà mais eza ndoto te tango ekokomela ye akochange mais moto nyonso asali mabe nani lelo akokoki kopense ke tambwe mwamba oyo asalaka gros dos oyo azalaka arrogant oyo azalaka imbu de sa personne akokaki kozala destitué ka modèle oyo mpenza bakweyisi ye mpona makambo oyo. Et pourtant, il n'y a pas longtemps, sénatrice Goya, à l'Obaka, il modèle a traité comme moi aussi. Abandi ko babi lobe la moko boy loka mutu ko ala la ki ala mutu na kwiti abandi loba loba. Mais les lots na ndima ki akoko ko mabisika za wana. Asa qui paraît des reprises. Babi na ki babi azana ke obomba na ambassade ya Belgique pour za Belge. Tous la totale na remise reprise wana soka koya ou bien koyate. Soka koyate to kende ko luka al luka problème te ke to kende ko na biso so ebele na porte ambassade ya Belgique. To ba bobi misela biso mutu. Tango to za ko lobaka zali Belge bazako tia tembe. Tango to zo lobaka ya zali bazo tia tembe. Batike la biso makamba mbongo na biso to silisango. To kaza congolais to silisa makamba mbongo sila. Babi misaye aleka wana a justifier bisika nini ya sala banque na ndaku na ye ndaku ne leki sécurité ke banque azo bambongo babomba ngokuna na ba onyo bazako lande ba muyumba banani bakolo so abi parler sénat si vous touchez siko ba loba likamba mbongo wana siko c'est flagrant au moni système na bango ya kimuyibi wana yango mozito azako loba abiki biso so muyibi nyonso to libanda donc eza nango ka à l'heure ça ne va pas se passer Congo ekobonga mais tozako bonga kala mingi te il fallait fachi asala nanu recul wana aboma nanu mabalo ya sala ki wana il était obligé de marcher comme ça avec FCC parce que atezala ki bino ba mozito kozako loba soki ezalaki bino bobimi ki président wana eloko moko bongo sa spécialité na moya lelo fachi makambo ya sali soki bino bozalaki wana bolengaki bosala eloko moko te parce que ba multinational mutu baza kotia bino omoni multinational baningi bato wana bazaka penza balinga kotia na kimokonzi ya Congo balinga kotia congolais te bazwaka ba étranger boy bo comprendre comme nazo loba bazwaka mutu azana makila 100% ya Congo te bazwaka bato wana po batia bango meloko ya cop na bango esimbaki te yango bazuki peleke se bango nyonso balingaki mutu muso azala wana bomoni la muka wana epanzani boy bango balingaki bazwaka penza congolais te azala na tête tala ndenge bazwaki kabila tala ndenge batiaki ngazwa fayulu po babiki aza pas tout à fait congolais po mutu aza congolais te akoteka ne facilement Congo banyonso bakotia minoko oyo bayebi pe vérité bien mais minoko na bino wana ekosila il fallait kaka mwana ya mboka fachi mwana otoyebi tata na mama na quartier na baekole atanga mwana wana nde oyo penza abima penza na motoko ya mama Marthe papa ne fachi Tshisekedi wa Mulumba mwana wana azo enseignement depuis bo mwana eza lokola Moïse na ndako ya mama na ye tango baboti balobiki bobo mabana nyonso ya mibali tango baboti ye mama na bombie mama na azopesa libele mama azo ba Moïse yo mwana na ngai yo ozali hébreu ozali égyptien te tango mama na kende ko bwaki tango bazongisaki abi mwana na ngai yo yebaka ke ozali égyptien te OK okozonga pa pharaon mais yo ozali hébreu papa ozali mwana mboka oyo ndenge Tshisekedi wa Mulumba za ko ipisa mwana ne mwana na ngai Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine yo kaka ngai mboka ezali boye ba dirigeant ka boye to uti awa tozokende boye il faut kozala boye ndenge Moïse lelo yo mutu sauva monde entier ndenge pe Félix azako ya ma bazali balobaki abi Fachi Félix c'est Josué qui va sauver, qui va amener le peuple congolais. Le père, Étienne Tshisekedi, le père, il pouvait tout attendre de Félix sauf qu'on remplaçait. Mais pourquoi ba bon ba za kufanda na ndako na bango ba makambo za koleka kuna te ba za kufanda na ndako na bango te ba ba makambo donc makambo za koleka te azali ko enseigner bana nyonso mais oyo penza ta ezwaki oyo penza fandaki donc ye wana nde ezwi oyo batu bakanisaka te nde yango ni bima. Tu vois, ndenge bimie pa na ye lokola ngai tozaka bana 14 papa mso asala partie yo de verco depuis 91 mais tozaka bana 14 mutu oyo eloko wana ekanga ezali ngai peut-être bato bakoka kosatendre te ke mpona zaka Yvonne liboso ezala Yvonne tout ça oyo bino boza kokanisa te boyebi oyo elekaka na ndako ya bato te boyebi bisika etangaka te bolalaka libanda boyebi oyo ye azalaki koyebisa mwana ne te makambo azali kolakisa ye te ngai na temps moke oyo
nayebi papa Etienne mais Félix Mutazala que azana bana bine na zomona mona musuti pourquoi ba s'attendre na ngote yango eza ko lakisa bango lelo ke assimila ki penza azali penza enseigner réenseigner na Tshisekedi wa Mulumba eza Tshisekedi wa miniature Mutazali wana azako kamba mboka oyo na makaniso papa na azali ko pesa ye o azali ko lakisa ye oyo batu bakanisi ke bazwa kango na classe soki bazwa ka ba makanisa ko diriger mboka na classe de Kabila Keïté de batu nini so zaki na bango na ba bocha de ba professeur ba docteur ba avocat ba nani ba batu nyonso batechnique bazali kosala na laboratoire na bango butu ntongo moi lelo bazali wapi mpona kolakisa ke mayele ezali kaka classe te. Oui, awa tozokende malembe kochute toyambaki mpona bino mama Dorcas Adikoko Ngai boyoki très bien ndenge aza koloba. Alors de Verco, oui. Union des écologistes pour la démocratie et le développement, et puis nazali secrétaire exécutif na FPAI, force politique alliée de l'UDPS. Boyoki yango bino moko. Alors bino ba maman bozola la pongi bozota ka kozela rafufu na nzungu. Il y a des femmes qui s'élèvent bazo bunda pe pona ekolo. Alors akozala pe bien ceux qui okoki ko se servir un exemple yo otelema pe obunda pona ekolo likambo politique etalika ba papa te to moni pe ba mama pe ba koti na kati. Alors yo maman ozozela mawatro kozela te balobela yo telema omi lobela tozokende malembe kochite mama Dorcas na ebite ozana liloba moko koloba mis à la tête il y a Union africaine na kanisi to kosukisa na question wana ozana liloba moko pona yango. Mais oui, ils ont bandé sous félicitations. Moi, Mobutu, il y a 34 ans, a comme qui président de l'Union africaine, à Tonga, 54 ans. 34 ans. Ah, 54 ans. Oh là là. C'est oh là là. Bon, 54. Oh là là. Oui. Il est en 74, je pense. Oui. Union à Tonga qui toujours bien cité à OIA ndenge zalaki na ko sepela président Fachi azongisela biso ngona image wana ezala te ndenge modelo batu bakuya oyo babomela biso OIA wana ezaki ozokota bone sembo biso ozaki bana ndokona na zone na quartier Bumba wana tozoya na piscine kuna na OIA ozokota piscine bozoleka na balabala boke kotala banyama ba lion ba léopard na OIA wana totolingi président Fachi azongisela biso OIA wana ndenge zalaki ezala ozokota bozoka solo mususu penza donc abongisa babiloko nyonso ndenge zalaki baya na ba photo na ba image ba pesa balakisa ye azongisa penza ndenge zalaki na bandako ndenge zalaki po ezala fierté ya mboka na biso et puis peut-être akoko construire eloko mususu pendant temps na ye oyo ezala souvenir na biso ya présidence na ye na OIA eze sengo mingi po toyebi ke ye na tête ya présidence ya Union africaine wana ikozala kitoko po ateka lisusu mboka na biso comme il faut po mboka na biso ke desu liboso bato batia lisusu misu loka biso ba écologiste yo mandiko tokoluka moyen to sala to sangana ba tourisme bato ya ministère ya tourisme po na to valoriser mboka na biso to sala pinda bisika izala kitoko bato ba yaka kotala ba pesa ka mbongo ba pona ko visiter ba mindele ba yaka ba kotala okapi o ezala mboka musute ka mboka na biso ba yaka kotala ba nyamba ba yaka kotala ba zamba ba yaka kotala ba mai en tout cas to pese maboko na un an oyo to meka ko bongisa de plus de biloko possible pour ebenda bato baya ba investisseur baya ko sala misala baya ko tonga biloko contrairement na o mozito lobaki ba ko sala nyonso pour ba investisseur baya te ceux qui a que nous sala on a kisi ba pende ceux qui a ko sala on a nini ceux qui na mokili boye nzamba za likolo donc ko sala makaka Congo yo fachi apesa na nzambe apesa konsaka na nzambe ba kisi ko simba te ba investisseur ba koya na bango moko pe ba ko sala misala ba ko correct ba ko sala repentance ba ko zonga moi ndamba mbongo bazwaki batonga ta ba structure attends na chaque commune batonga to hôpital moko oyo ke mutu aza malade akei pe ba traité ya zongi ezala makamute ko mona mwasi na balabala zolela mbongo afuta hôpital ezaki baboko ya mbaye nde tokosenga ke mboka na biso tozonga mpe lokola liboso lokola tozwi Fachi oyo ayebaki ndenge mboko ezalaki je pense que makambo ebele ko changer Athénée de la Gombe kuna toko récupérer nyonso na piscine wana ekozonga na Athénée de la Gombe modelo bakamati bakaboni onsoki na 150 sections ekolongwa Athénée de la Gombe kozonga kana 2 sections littéraires na scientifique ba école nyonso ya mboka tokobongisa yango ekozonga ndenge tozalaki liboso eno kosala biloko lokola bato bazokima kozwa Athénée piscine koteka kuna koma soki char club muta sombaki yango abanda komibongisa libela parce que biso tokoya kuna ezali kozonga na Athénée de la Gombe na mboka ya Congo makambo nyonso basalaki po babonza mboka na biso ebeba ekoma méconnaissable salité ezalaki eloko moko bayaki nango exprès mboka na biso edinda mais siko tofungoli miso na mwana ya Congo na kosenga na Congolais nyonso mama pauvreté na ba quartier na biso na babala
balabala na biso tala na selemba okuna bateli bino penza béton mais sozo tambola béton zo monde na soute kaka ba saleté poubelle et tout ça il faut arrêter ce genre d'histoire eza mboka na biso si matelo baka témoigner la kazo salate témoigner la kazo salate ah osala ndenge nini bino bozo bebisa bino bozo bebisa kaka bo tiaka tamo maboko salongo ya solo ezonga et non ko pesa soda zo de kana tongo pesa 200 francs de salongo ya non na yona soda na so ba moni bino boko kanga mboka eza ko changer eza su mboka we l'équité bo fungola miso bo banda ko banga makambo ezo changer ba bando yo tambola na chaque lupango batala ka toilette batala ka ndenge sali quelque tous biso za un peu papa nga zaki na biloko na kitambo ba boulangerie et tout nazale comme na leur mot commissaire de zone zaki na lito ce garçon en tout cas ceux qui ba commissaire de zone nyonso ba se référer na ye mboka ko changer azale ko tambola na chaque lupango na chaque balabala na chaque toilette sur les saleté ayebisi bino bien tindi batu dobi ba yebo ta couleur bobongisa ba manzanza na lupango ezalité azali ko leka na lupango nyonso kokona pe ba nzete na lupango nyonso azali écologiste sans le savoir a Hollande biso lokwa biso parti na biso bureau ezaka na kitambo donc ezali ko sala mandenge wana commissaire de zone bofanda kana na bureau te tana na ba libanda ba bureau na bino mais commune soki mairie na bino salité na couleur a pas so pe fatia ya hotel bino na commune na zone non potia na pe ba couleur ya bien ba dessiner drapeau a bien petit couleur pla bien ni bon clôturer ngo bien tout monde a fait commune yango beaucoup nezala kana commune ndeto kende ko bala OK na mairie boye donc beauté à mairie ba fleur ba sali commissaire de zone kana kati ya bureau no climatiser libanda nyo salité ba to ba ko sumba na se wana bolo ba kelo kote non commissaire de zone sobo bandi commissaire de zone nyonso na zone na ye abongisi yango couleur ya kitoko ba toilette ya kitoko ba bureau ya kitoko ba ko lokola ba poussière mikolo nyonso et ko valoriser biso ndenge ni ba ko fanda ba toile d'araignée ba communication ya monde de ténèbres na bureau mibimba salité toilette liko kota boye lokola mutu ba toilette ya kalezara ya stade du 20 mai solo wana zoko yoka non bobongisa ba toilette bobongisa pe ba cachot bisika bozotia bato na ba commune wana c'est pas parce que mutu asali beba ki akoma lokola eloko otala bato na cachot na fenêtre lokola ni otia ba ta eloko ya pepe na likolo pona bato baza kuna c'est pas parce que ba yibi ou bien ba sali dégâts pour pas ces ali ba koma lokola ba nyama non et belebe bazoko fana ba cachot wana bobongisa ba bureau na bino bobongisa ba cachot ba commune na bino bokomba ka botia ba fleur boboka ka pe mai bato ba yaka pe na ba ban ya ko fanda ezali ba masque pe so mutu azana mutu akoti na commune bo pese masque na masque pe rosomba ka facha rosomba la bino pese bino pe kozana musala munene je pense pour que mboka na biso bongo tozila kaka fatite facha za mutu moko me biso toza batu nyonso fati nyonso aza na lupango na ye fati nyonso aza na commune na ye fati nyonso aza na ndako na ye wana je pense que toko aider ye mboka na biso kende liboso. Merci maman Dorcas Sadiko Kongoy awa tokomi na suka ya émission na biso kobonga ya Congo congolais oyoki yango bien ndenge maman Dorcas alimboli yango eza problème ya fatité lokola président de la République mais eza problème ya biso nyonso ba congolais to s'impliquer na musala to entretenir ba bureau na biso ba balabala na biso ba avenue donc ceux qui to ko simba na biso nyonso comme une seule personne j'espère que Congo ko kende liboso donc ozelate fatia sombelo masque fatia pe sombongo banda affaire pendant que zo boka $45 na aéroport donc nous devons tous ko simba na maboko l'union fait la force to komi penza na suka maman Dorcas merci ko répondre à l'invitation na biso merci donc ça mobile nanga auto zone school na Paris papa Edo Adikoko na bana nangai na ministère chrétien en combat spirituel nyonso et puis na ba membre nyonso ya IED Verco et puis na FPI force politique alliée de l'UDPS et puis na bande konanga nyonso on nyonso reconnaître nga maman Titi Zita maman Kana yayo yangoyo et voilà que Dieu bénisse notre pays. Merci beaucoup Bandeko Balandi. Question d'actualité, bo liker, bo partager, bo s'abonner, bo s'abonner massivement na chaîne Nabiso. En tout cas, awa boko zala dessuté. Moussa Nabiso komemela bino actualité. Ba information nyon sezo le kanamboka kotaka na question d'actualité okozwango. Pe ba suggestion na bino soki ezali bo hésiter te kopesa biso yango. Il y a un numéro affiché na ba ya écran Nabiso bo komela biso ndenge bandeko mususu bazo sala yango. Soki po lingi o participer na émission na biso de loin ou de près eza possible à partir ya vidéo na yo koki kotinde la biso tokolekisa yango soko za na message ya ko passer na mboka ta oza musika ko banga te toza wana pona bino. Merci na fidélité et bonne suite. Merci.